Mbote ba ndeko balandi lelo dimanche le 8 aout 2021 awa na Nkamba Yelusalemi ya sika. Toyebi na bolamu ete Tata Nzambe sima ya kosala mokili pe biloko nionso na 6 jours, septième jour ezali mokolo oyo ye apemaki donc esengeli tozongisa matondi pamba te ye abateli biso. Nde na yango tokokota ndako ya Nzambe tokolanda message ya Tata Mokonzi wa bule Papa Simon Kimbangu Kiangani. Na yango tolanda. Tusamba entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa siditu ye untwalya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandaki mateyi na biso. Tata Selo moto ateyaki biso. Abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka, toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Mateyi mingi tozolanda tozoyoka mpo epesa biso mayele. Na 21 bakangi tata Simon Kimbangu, bake na ye bambuta balobi tata sikoyo yo okei Otikeli biso nini? Ye alobi Bible. Oyo nyonso bokoluka botanga na Bible, makambo nyonso eza na kati. C'est vrai, Bible oyo totangaka Oyo ezali ke bato koko na biso ya kala kala, ba tata ba mama ba jeune mpe bazalaka, oyo nyonso ezalaki kosalama na ya malamu na ya mabe eza na kati ya Bible. Oyo mpe babebisaka bazalaka. Yango wana papa Kimbangu alobi kaka Bible mpo tobunga, tobunga nzela te. Te yango wana bateyi biso Bible oyo bateyi biso tolobaka ke tosimba yango tobomba mpo ebikisa biso. Eza lokola ndenge tolobaka, mokati ya mbila akweyi na tongo, apesi mayele na bakobata na pokwa. Ke ah, erreur oyo basalaka lelo tokosala yango lisusu te. Lobi tosololaki mingi na ba jeune, totika mabe tosala malamu. Nzambe azali kozela, azali kotala bizaleli na biso. Biso bato mwindu toza na chance malgre bambeba oyo Adam bas, na mama Eve basalaka, Nzambe mpe atiki biso te. Soki tolobi ke tosenga bolimbisi lisumu ya Adam et Eve, tolataka sac, ba sac nyonso batumbaka yango, putulu nyonso ezali awa na Nkamba, ndako ya Nzambe oyo tozali, babomba yango esika bapays nyonso batindaki, mboka nyonso batindaki. Tozotala na musée, tokotia yango mpe na musée. Oyo bazalaki na ntango wana na 92 eza na biso awa. Oyo bazalaka na ntango wana peut-être oyo babotamaki nanu te, bango nde putulu na bango ezali te, mais ezali mpona kobikisa biso banso. Tata Nzambe abebisaka mokili na mai Ntango ya Noe, babikaka 8, ye moko Noe, mwasi na ye, na bana misato, na babokilo na ye, Kam, Sem et Jafet. Me bato nyonso tosilaka. Wana ezalaki kuna na Angola. Biso nyonso tosilaka. Mpe masumu ezongaki susu ndenge nini? Mwana ya liboso Kam, moto moindo, mwasi na ye azalaki na nyoka na loketo ntango babimi na nyoka na ye. Kambo ezongeli biso ya mabe. Soki lelo bazoteya na biso totika mabe tosala malamu, kuna tozokende makambo mpe ya kozala banani bakobika. Sikoyo bazalaki koloba monoko moko, bake kosangana place, bazwi likanisa mabe, batonga ndako banda na se ti kuna likolo, Babel. Makanisi oyo ya mabe eyaki mokonzi na bango Nimerode. Azalaki moto mwindo. Mwasi na ye, ye moto abimaki na nyoka na loketo. Mpo makambo oyo ekobeba lisusu. Azwi mpe monduki, abeti yango na likolo, abeta Tata Nzambe. Mopepe mabe mpe eye makasi. Tata Nzambe alobi, Noe, napesi etumbu ya mai, bato bakufi. Oyo mpe baye lisusu, babebisi. Pesa bango minoko mosusu. Ntango bazalaki kotonga, maçon soki asengi nsima bake kozwela ye brike, soki asengi brike bake kozwa mai. Koyokana eza lisusu te. Oyo alobi kikongo, oyo ayoki, bake kote na bango mosusu. Oyo alobi lingala, oyo ayoki, bake kote na bango mosusu. Oyo alobi français, kuna ayoki, bango mpe ba déplacer. Kuna balobi anglais, kuna kuna ayoki, ba déplacer bake. Kino mokili mobimba na kipende na kichoko, yango bazoyokana na Tshiluba na Swahili, ah, ba déplacer. O kiyombe bango wana bakei bakabwanaki bongo mokili mobimba tokoma na minoko ebele ebele. Kasi Tata Molimo Santo alobi Babele ya sika totonga Yelusalemi. Yango nde ekosangisa biso. Jeteki makanda mamo manzaya ekosangisa biso ndenge Nkolo Yesu alobaki ete mabota nyonso oyo akosangana na Yelusalemi. Yango tozali kotonga Yelusalemi. Makanda mamo eziki tozosala bandako, tosepelaki mingi lobi, bandako kitoko, toutaka mosika, Babele ya kala ekweya, toza kotambusa yango mpe moto mwindo, tolongaki te, wana nyonso pasi ya biso moko. Me ya mbala oyo tolobi tolonga. Lobi tosololaki bien, tolobi ke tokolonga. Jeteki eza na Kikongo. Merci je te qui tolandi nzembo bien. Noe masuwa na ye na likolo. Nzambe atuni bozali boni na kati? Noe azongisi tozali 8 na kikongo banana. Tomoni oyo soyo, oyo mwanda, banana ezali wana. Ezalaki na mikili mosusu te. Yango tolobaka ke Angola, RDC, Brazzaville likambo ezali. Tozala boyokani. Programme monene toza na yango. Moto nyonso oyo alingi koya na Nkamba akokitela ye na Angola. Bandimi mpe baza kuna bayambi ye aye na ye. Kitulelo na Brazzaville, bandimi bazali kuna. Nazokende Nkamba, bakatisi yo. Ezala nzela Kinshasa, nzela nyonso. Mokili eningani. Nani alingisi mokili? Nzambe. Bazotala, azotala ke mokili tozobebisa mingi. Ye moto akokata likambo. Alingi a recuperer bana na ye. Makambo mingi tokosala me nanu tosali yango te. Oyo nyonso bazo kolakisa biso yango nde tokosala po ete tolonga. Oyo ezali fin du monde te. Nzambe alingi asala likambo na ye. Biso tozala boyokani, totika kosala mabe. Koya ya mwana mutu ekomi pene. Yango mateyi ezokolekana mabe, totika tosala malamu mpo tokutana na likambo ya malamu oyo ekobikisa biso. Yango wana tozotonga Yelusalemi makasi nyonso, tomipesa na Tata Nzambe, Nzambe abikisa biso. Mpo na kowelela ntango mpe na libanda misala ezali, totelemi wana tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika tokubika moko totonda lusiku mosu ya lusia mosu totambuli kwa Tata Nzambi mozola kwa se mwana Tata mwana velela munkombo ase ye mwana ye Tata mwana velela. Ya solo ba ndeko balandi merci mingi soki bolandaki biso na bokebi bonso tosungamaki na ndeko na sima ya camera papa Lando Afonso nde na elobeli momo Magali Sunda nde tokutani mbala ya sima.